Tokono api eza wabino epenge Fofana na banza ke na balandi nyoso tu o balanda kangai o basepela kangai babulaki que non peut-être année 2024 toko diminuer énergie mais je pense que non pile les a bien chargé et pile les tondi bato basola na téléphone ceux qui pile les a peine énergie même le téléphone le ba bien na koloba ba merveille na balandi nyoso pe na benemi nyoso parce que ceux qui benemi bazate na pe ya kozana énergie ya koevoluer pe izati esengeli bawa kolinga balinga bawo pe ya koboya baboya esenga pe emona kotambola libulu eza liboso poso ko dingina libulu ekopesa o maele ya kotala liboso émission nanga ya liboso na 2025 na vers maître Eloy culpa pona obalobaka ke no soso ya moka matembela simandako mulebeta tokobuka tokolia ye moto azofongola nzela qui concerne mboka qui concerne mabele qui concerne balabala qui concerne peuple congolais azana makoki ya ko expliquer biso yanga lobi nanga mikolo ebele nazana silence naza ko se préparer. Le lingue moko pe na je formé bino que non mon amboka député honoraire Toussé Alonga. D'ici là azobi mana silence azo annoncé bino azana gauche to azana droite. Ndenge moko pe honorable honoraire président à parti politique Mokonzi Abanzoi Laura Batumona Diatabao. D'ici là Ndeboyoki na itandoike aleki na Top Congo oza chaîne ya kulutu Christian Lusakwen alobi PEP alongwe na silence depuis élection azope sapé position na ye. En même temps na oabiso obabenga kaye yaya obabenga kaye papa qui concerne la sécurité à est peut aussi à part sortie médiatique toute sortie il y a honorable Kapenga Kabundu Van o aboya koloba na peshwa atalisa lolenge Jatini Ngobila atiki Kishasa comme député national tomoni lobby bosangani premier ministre na gouverneur batiki ba bureau pe batamboli na babalabala o esali esengo premier ministre a comprendre communion ya population na premier ministre na population a sentir bokeseni ya bureau neto ye na lombangu mituna ekozala yanga mais na yebisino ke non lelo bofongola matoi botala télévision pour bokozala décider epenge Fofana journaliste engagé moi je suis pas flatteur musalande papa musalande mama moto alobelaka mboka alalaka nzala te moto alobelaka mabele azalaka provision te soko lingo yeba tuna moto asimbaka Congo azalaka épinard te azalaka ndunda te azalaka loso te azalaka makemba te ndelelo toye kokutana na oabiso invité binomoko bo serrer ceinture poto kutuna ye nyos au déplacement ya mokonzi ya mboka qui concerne Kasai central qui concerne Kananga qui concerne Mbujimai eleki ndengeni ye attaque satinel ayebinela kangela kanda mwana mboka bote meilleur vie meilleur vie de ko epenge Fofana pour la visite ya lukumu ya considération meilleur vie pour na mbula ya sika makambo ya sika donc vision ya sika et monelité topé et saleli ya sika na sepeli makasi na ko souhaiter pe ba meilleur vie nanga na ba landi na biso nyonso bon balandaka chaîne oya tokomi wapi depuis Congo ebandati lelo toza wapi tobongi to tobongi te en tout cas bande konanga nyonso oya Fonek oya la fondation nangai merci beaucoup pour na accueil oyo bo réserver là qui chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et Sengo Bolakisaki na ministre oya biso ya agriculture et sécurité alimentaire Grégoire Mchali Mouton pour na kolakisa ete Kasa eza besoin ya kosala bilanga Kasa eza besoin ya kolia libumu etonda bolakisi oyo bobandi déjà kosala na monaki
bozaki na biloko euti na bilanga pondu matsangu madesu avocat biloko tout eutaka na mabele mbila oyo bomemelaki ministre mpo olakisaki ke biso tobandaki alors toza besoin ya soutien ya ministre toza besoin ya tracteur mpona kosala toza na baespace na biso on a besoin de basemence toza besoin na accompagnement oyo ya ministère to mpe ya gouvernement pour que tokoka kosala mingi koleka oyo toza kosala. Merci beaucoup. Merci maître koyomona yo koyoka yo pourquoi ba politicien ba toujours na active aza même na parti mais fondation nini ezaraka secret ezaraka nini maître leur parti politique fondation Jesus pourquoi bobata marala na fondation ndeko na ngai merci beaucoup pour la mutuna c'est vraiment très pertinent c'est pas donné à tout le monde bato bele baza na fondation mais esala eloko te bato bele baza na fondation po aluka lisungi epai ya mutu moko songolo pakala plein de fonds comme ça ntango akozwa mwa misolo wana akati mwa ndambo atie na libenga alesi ya ye libota aza na mosala te mais fondation eza d'abord nga nazali je suis un homme social et politique nga na bandi lelo te na makambo etali œuvre sociale naza na ONG oyo babengani na kombo ya Belo Multi Service. ONG wana esalika mingi na mboka na nga to pe libanda ya mboka nazali kosinteresse mingi na bato oyo bazali opprimé bato oyo bazali abandonné. En tant qu'avocat naza kobunda pour que Congolais nyonso bazali opprimé ozali marginalisé bayeba ko respecter nde tina nini tous tozali kosala mayo toza kosala mais tango tozali kotambola la chose la plus pertinente qui revient eza kaka nzala misala eza te nzala misala eza te. Alors otali pe na bayi politique oyo toba kobenga gouvernement eza na ba priorité ebele eza na logique ebele. Alors biso tomoni ke na moke oyo tozali na yango tokoki mpe kopartage tokokabola lipa na bandeko bazangi biso tozali kobeta porte na bato te okotikala komona biso kokende epai ya mutu moko te koloba plein de faux salaka te tomoni kaka ndenge bokozalaki ti mbujumai tomoni fondation na yo en forme voilà bino moko bomoni donc ezala bato ya présidence totikali kobetela bango porte te ezala banani tobetela mutu porte te mais bomoni biso toye mpona initiative ya malamu parce que lorsque tomoni président de la République obeta sete na oyo etali bilanga c'est-à-dire mokonzi a comprendre mokonzi a rejoindre biso yo ebi valeur à mabili ye azalaki na baaxe mosusu mais biso tokokoba fondation fondé tobandi lelo te tobandi ya bona formation parce que moto azali formé te eza difficile ayeba kosala eloko moko la main tendue epa na biso na fondé eza te na bandeko oyo ya kasai balobaka chanza cholola chez nous il y en a pas. Alors il faut que biso moko tolakisa exemple biso moko tolakisa nzela soki d'abord yo leader oza okoti awa matolo okoti awa matolo okuvivre kaka vie ya ndenge wana okomonaka biso jamais koleka na télévision etando eke koloba boya kosunga biso te oyo asepeli wana komi koforce bato oyo asepeli koaccompagner biso accompagner ntango chef de l'état mokonzi na biso papa na biso akiti na esika biso wapi aza kokende biso foto lakisa ye na message parce que biso toyaki na message toyaki lokola bato nyonso te message na biso ezalaki tobandi kolona toza na mabele tosombi mabele mais kolona oyo ya maboko na bakongo eza mpenza kopesa etando te mokonzi ya mboka alobi awa bozali kosenga basala ya bino nzela ya kala mambushi c'est bon bien mais retenez qu'il y a des conséquences. Vous allez commencer à dépendre des autres. C'est-à-dire, vous allez, opérateurs économiques, ils vont commencer à passer par cette voie-là pour que la bino bilo kokole. Le bino va bénéficier de l'eau. C'est-à-dire, bango bandakoya kozwa misolo la biso
et que libanda donc économie na biso dans la faible biso to bandi monsieur le président monsieur le ministre de l'agriculture et sécurité alimentaire biso yo to bandi to banda déjà to bandi tozana ba bisika tozana ba belé tozana nyonso tozangi kaka ba semence tozangi ba tracteur tozangi ba botte tozangi ba les outils mokonda mboka lobi a comme biso millionnaire ils ont kabila biso mbongo te ils ont créé entreprise et management te hein toza ko sala entreprise et call center te c'est pas avec ça qu'on doit devenir des millionnaires on va devenir des millionnaires avec quoi c'est-à-dire biso de tourner bongo na kati ya fondation na biso nous avons commencé à au cours de la négocier bilili na fondation et pesi batu ba formation d'abord ndeni bako sala savon ndeni bako sala ba cirage ndeni bako ki koyekola kotonga ndeni bako koyekola ko maman be ba bilili kala bino to bonsa be nani gare centrale à l'époque oui gare centrale les abisso comment na bilili wana batu bakansaka ba chinois mais pas gagner ki muta o batu ba okende okanga ba photo bazolu ka koyeba batu basali musala wana voilà on a par exemple kaka biso yo mais to betaka tangwa te hein mais comme là il va mutu faza na ba jeep faza na ba hôtel faza na ba appartement mais na bongo boy comme là tanga ka malinga koye kulate nga koyeba pe histoire te biso to sali effort pona kozala ndenge bible lobby être comme des pharisiens bato ba prétendaka koyeba bango baza présent partout ils parlent baza na ba argumentaire makasi mais au fond il y a rien c'est vide biso to bandaka déjà makambo yo depuis très longtemps bato ba ba yebi biso ba yebi que Fonek ezaki sur terrain bien que bandeko ebele banda ko interpréter mabe kozwa aspect ya Fonek comme si c'était une affaire politique. Or la politique ezali art, la politique ezali science. Hein? Ce qui osa oyebi ko gérer te vas il faut ko yeba ko gérer société. Mais ce qui oyebi ko vanda na bato te comment pour ça la politique. C'est pourquoi na yebi que je suis d'abord un homme social et politique. Parce que je ne peux pas être politique sans être social. La politique, c'est pour gérer la société ou bien la cité. Mais lorsque, aux hommes, on se précipiter, parvenu. Ils veulent être vus des hommes, être appréciés des hommes. Biso, Tokiti, Koyamba Mokondambo, en tant que fondation, tout ça, il y a banderole na biso, tout ça, il y a bâche na biso, il y a capacité à minene, sokotali, ne mokonzi, to me mêler message. Ce que je disais, message na biso dans la kinini, peuple congolais a besoin ya kolia tout ça na nzala mokonzi mboka. Olobi ke tolona iyo, mais milona eza komona na te. Tozana na volonté, to sombi ba mabele, ko somba mabele lelo ekomi eza facilité. Tosobi mabele toko bunda avec le moyen de bord o toko senga ezali balukela biso ba tracteur hein tracteur balukela biso ba semence balukela biso ba teni oyo ezala kamusala ata moi ndani nyama mabe suyo esalo pasité be e créer ba maladie to na ba bot parce que nyoka ko bima akoki ko so abeta kaka na bot wana biloko toko senga yango wana donc c'est un eloko mususu te ba accompagner biso pour que tout ça à la hauteur pour que oyo tokosala au lieu que économie na biso et s'affaiblir et kozala siko ke bato ya libanda bazo kosomba epa na biso parce que na tango ya kala Angola hein abanda koya kosomba biloko epa na biso lelo Angola nde azo fournir biso na nzela ya mwanda kuna hein okomona ba kokotsa biso ba matungulu ba kokotsa biso ba pilipili biloko nyonso oke tozana terre arable la kisi mabele oyo ezali ko oyo ezali na ba vitamine ebele ata oloni eloko omona ekobima mais lelo tokomona passe pourquoi parce que ba politique ba la kisi batuke politique ndeza malamu parce qu'il y a l'argent facile. Or, l'argent facile, les alagatés, il y a un autre qui est argent facile,
do maboko komi milai argent facile et comme mabatu ba bomana ndango omona na est ba ndeko na biso ba congolais ba ki ko kotana groupe ya ba rebelle ba ndeko na bango nyonso wana pona argent facile. Argent facile ko peso makanisia ko se maîtriser le sous-souté ko mi ko luka ba sinyo so ko mona bazala ya yo. Argent facile et comme mabatu to babi l'argent est la racine de tous les mots. Mbongo misolo soki ukolinga mbongo mingi et comme mo musika mais soki oza ko bunda comme baloba en anglais step by step petit à petit oko progresser oko mona ke mbongo na moneli yango pasi okoyeba ke quelque part baninga pe bomona ka pasi oko kanisela bango nena yango biso to ko travailler to ko continuer ko travailler to ko senga kaka que biso to ni mendicité te to éliminer d'abord nzala babi ventre affamé na point d'oreille lelo ko mona ba congolais so côté la politique pourquoi raisonnement rationalité dans les sociétés ba to ko kanisa que na politique yango mona kaka preso ou mela ou l'équipe bango ainsi de suite. Il n'y a pas autre chose. Azongi elo ko ça les athées yango ko mona lelo azaki na Kabila lobi ya komina Tshisekedi lobi kuna komina Delice Sanga lobi kuna komina Eliezer Ntambwa ainsi de suite. Il n'a pas une position. Ceux qui va lui finga qui a fingi. Ceux qui va lui zonga azongi. Kaka yimo ka finga ki lobi lelo ko mi ko zonga. Oto tantôt on na qui n'est pas ya maman Olive. Tantôt na qui pas maman Denise. Oh tantôt lobi na habité lobi a kozana na nani. Une position exacte parce que nzala faut comprendre nzala eleki makasi ya koluka ezate mais soki tosali entreprise ya bilanga ekobota transformation, il y aura une entreprise de transformation ya biloko milona o ya biso transformation tokokoma industrialisation ya oyo et tokomi na commercialisation. Voilà un peu mayo na ko pesa na o etali bilanga to ba vision na biso ya fondé. Merci. Mais nakolinga invité nanga asa nga mwa bila parce que ça mutu oyo alobi mingi na 2024 a communiqué trop. Maintenant na o ya lubaki bayoki to bayoki ete kokota na 2025 changement ezani ils ont un gouvernement, ils ont même en temps de permutation à la poste en armée. Lelo de côté 2025, nous t'aimons qui nous tous les accords. Est-ce que au Lubaki Bayokelio, na côté Bayokelio au côté de Sabiso, côté Bayokelio de Tokomate. Merci beaucoup. Na esengo ya ko profiter na micro na yo. Pona kolakisa ke biso tozali ba tokomona musika na ibisaki mama tuluka ke mama kota na mboka oza na bureau solo bureau eza kitoko mais la réalité oyo ezali na libanda na Selembao na Kitokimosi na Rufla na Banga Moyo na Kingasani na Changu partout na Maluku ezali réalité oyo ozali komona na bureau te pour konza malamu il faut au kota oteka bureau na monike mama na point wana ayoki na ebisi mama esali harmonie comme la premier ministre gouverneur premier ministre moi ngata la ba route nationale peut atteindre peu ba route provinciale. Le lengeni ni misali za lancé pesa travailler à côté na potopoto o ezala ki bosengana. Oui, il faut kota na potopoto ba conseiller moi ba kosala trop. Oui. Peu suivi ezala na misala. Il faut kota na potopoto parce que ebi malokola teke ya yaki po wa la premier ministre ayaki comme musali en tant que musali ada mutindami adali ntoma ya liboso amona peta bazobenga excellence ekizao na assemblée kiza acharnement te bazobenga batuna ye babokasa oya la saki asalaki est-ce que misala esalami? Oui, misala sengeli sale ma po esale mina mite ça ne veut pas dire que le fait que bakita ki basali dio na bangona na gouverneur ne résoudre le problème va congolais, c'est pas ça. On biso tozo zela wana te tolingi de misala mona na banzela et sale mana ndingi longo bani na loba ki eloko ya
il y a informatiser ou bien numériser l'administration congolaise. Et ça limité. Donc, il y a makaka. Bakotuna ngai okolakisa ba preuve. Des questions il y a moi okolakisa ba preuve oyo tout ça. Obeta mamba biti, obeta mamba DGD ningi sambo. Parlons pas. Mamba biti kutu n'en parlons pas. Hein? N'en parlons pas. Mamba biti ngobila. Parce que oyo biso tolobaki pour na récompenser moyibi, il faut vraiment qu'on confirme. Tomoni yango malamu, tomoni yango donc pour récompenser un voleur, un détourneur, il lui fallu, ou bien il a fallu, ou bien il faut, voilà en français, place où il dit tcha yango. Il faut qu'on récompense bami. Bato nyonso bada ko sala musala ndenge longo bani, bada considérer te na lobaki bo numériser l'administration congolaise. Pour pouvoir canaliser mbongo à l'état et kotaka boni et kendaka wapi. C'est la moindre chose au la bamisol aussi longtemps que beaucoup ne resala ngote, c'est que vous avez complicité, vous avez favorisé mafia. Ndeko Fofana oyebi ki na mekaki kolobela makambo ya inspecteur moko oya IGF oya bandaki kofinga batu miyipi mingi ngana ebisio kino so moni mutu akofinga batu mingi c'est que adana sequel ya eloko wana est-ce que okaka ngo lisusu na ebisaki yo na l'accès ko position na ngai par rapport à cela parce que l'inspection et que vous avez décision au-dessus il y a procureur général. Alors mais la insulté. C'est radio. Zongi c'est la bande ko balandi ba émission nanga. Donc na mona ka musika. Au lobby mais au fond makamoko e bomba na kiasi. Embele makasi. Ndeko na koloba ke batu balingi mboka oyo te. Batu balingi populisme. Mais balingi musalati. Ceux qui mutoye pour banda ko coincer parce que tu ne peux pas appeler quelqu'un voleur. Ceux qui droit et pesina n'ingisate. Ceux qui jugent à l'obité que mutoye za moyibi yo ko banda même procureur ko benga mutu moyibi. Vous êtes expert en justice c'était vous êtes expert tout ça contrôleur faites tout votre travail et faites le rapport à qui des droits. C'est à eux. Même le procureur ne peut pas appeler quelqu'un voleur. Il faut que le procureur a déféré quelqu'un devant le tribunal. Va fixer l'affaire, va s'ambisser les deux parties, va samba, va avocat, va samba, pour dénicher si effectivement la personne a volé ou bien n'a pas volé. Au lieu de commencer à vous crier dans les réseaux sociaux, dans les médiatiser, faire il y a l'État, donc mon bâtiment est intouchable. Il y a dans mon centre. Non mais dans le bel individu est fort qui institution. Donc on a un individu dans un terrain de football. Mais l'État dans un terrain de football. Est-ce que vous comprenez? Un individu a une équipe bien positionnée. Nos équipes nationales est dans les lots. Mbok eza na part et va fermeté mais l'individu baza na ba ferme. Donc mbok eza na bilanga te mais sika moto akomi ministre akomi na ba bilanga. Oui. Mais ngana la question biso to bandi kala. Démonstration yango yo chef de l'État kiti na mbujimai biso toye na to biloko to buki na bilanga la biso. Ba o baye na bopondu o baye na matembele o baye na makemba o baye toye to yakisike biso to na kata musala wana. Mais okomona tango ekoma moment ya ke bakomi ko distribuer ba tracteur te omona bato bakobima ngana na 5 millions d'hectares bakobima et puis omona bakopesa bato wana bazui yango bazui ba moteur wana bakie ko tiango na ba linière bazui moteur wana bakie ko tiana ba nini tout ça ba bateau na plateau de batekia omona pa bilanga ya mutubu mais attendu debout quand même. Mais l'état botolati quelque part l'état n'est pas responsable. Yo zolo ba ke oza na ferme na yo. Na ferme eloko zate. Na ferme wana nde okotisaka ba rebelle po baya ko ba congolais. Donc yo ferme yo salaka ezalaki non eloko ezalaka te. Papa, ba pesi yo autorisation mikanda po o exercer musala wana. Otika kozana kostira osala eloko te. Comment boni ba ko garder yo pendant longtemps c'est que les services de l'ANER, service intelligent. Po esunga mkonda mboka. Ela ndela batu nyoso ba ferme et ça eloko te. Ok, la ferme au coup takata ata pondo ezalati. Omoni ka bakomika ka ferme papa Mburikiji. Mais papa Mburikiji atira ko mona na te.
bobomba kanini yango bomona ki ba Rwandais ba kuma kozwa aux alentours ya ba aéroport na biso pour contrôler biso malamu pour koyeba nini ba ko abattre avion à chef de l'état pour na nini pour batwana ba supposer kozala ba kolobo ba propriétaire ba ferme ba tikala ko sala le côté c'était pour le besoin de la cause toujours préparer un jour coup d'état et salima comme ça espace ya malamu yango. Vous voyez, tout ça, l'État congolais n'est pas en mesure de contrôler le biloko. Na lobaki, na maetali ba ministre na biso. Na lobi ba ministre na biso, il faut passer à la musala. Ba sunga ekolo. Na lobaki makambo etali armée na biso. Na lobaki ki faut mokonza mboka à revoir ba commandement. À revoir ba commandement, c'est-à-dire ba o nyos bazali ba konzi ya armée. Bako ko changer comme la période à Mobutu. Bako ko trouver te Muluba azali général et pas na bango. Mukongo azali général et pas na bango. Muyaka azali général et pas na bango. Non mais ça ne va pas. Voilà déjà toujours déclaré déjà ko kabola ya mboka. Vous comprenez? Tout ça ko kabola ya mboka même ba ministre bazo bima en fonction ya bituka topé bikolo. Non, c'est pas normal. Il faut qu'on y ait ça, la méritocratie. Donc, c'est-à-dire, le mouton a mérité, a capable de faire des lois. Il y a au moins un mouton soit commis, ministre Mubimba, à ça la selfie. Président Kiti, il y a aussi la selfie na président. En tout cas, dans le conseil des ministres, au cours où tu as photo na président. Namoni aussi, présence du chef de l'État, n'est-ce pas, c'est Grand Kassai, je crois Kananga, Mujumai. Est-ce que c'est normal? Babi, oui, tu loues les langues nationales. Mais nous avons plus de 400 langues. Mais est-ce que ça les soumis comme on a ministre de la communication? Tant le président de la République a lobby, il peut ça la chose, c'est thèse quand même. Ça c'est aussi gros souka. Ndenge peut yoki. Mais dans mon temps waka soyi. Dans mon temps waka qui t'était. Dans mon temps waka qui Congo. Mon temps waka peut-être soyi. Maintenant, président c'est le chef de l'État, n'est-ce pas, c'est Kassai. Na Kananga, na Mbushimai. Lobby et Salinga Madidi. Les mêmes ont parlé de la nation. Bakout on a un président. Mais il n'y a pas ces gens qui lui, il y a la province. Baza est capable de représenter la province de l'Assemblée nationale. Baké même les vacances parlementaires. N'a pas si merci na honorable sénateur honorable Chikouya. Et aussi na José Panda. Au senti que baza proche de la population parce que baye ko la ko fana la podium té baza toujours na population parce que ça va représenter la peuple ça changer la communication na bango té mais ba député bazo la ko fana bi chape ba député bazo la ko pesa président mbote ba oti ko zana e dîner a attaque ba eli ya union sacrée mais lo koni so ki yo za eli ko ya ko sana pied d'avion mbote ngo ya président o ça na ba nini. C'est dans le peuple, ça de l'autre côté. Et comme il copte, comme il marchandise. Ndeko. Télévision et radio. Fana et Penge, moi Namboka solo, Wadali Koloba Monoko, ya Ikolo, Nabiso. Mako Ibiso et Logomoko, la majorité sont des parvenus. Nabato yo. Et ben, il y a pas ça là. Et Nabato yo. Et ça va bon, qu'il est ça va bon. Parce qu'on dit d'abord le diable s'est précipité sur la terre, mais l'air à la terre. Parce que l'air acquis à terre. Pourquoi? Chef photo na chef de l'État, baluka kapo ndeni ya escroquer bat mususu. Hein? Donc ayebi ko kanisa te que non nenga za na so solo na ba photographe. Tant que président to pisa ngambote kanga photo. Ya uza photo wana ba ke ba travailler au bien. Abandi ko escroquer ba mindele oyo nga chef nani leki chef de l'État nga dali cousin chef de l'État papa leki na ye nga dali boye tout ça nyonso wana pona koyeba ko escroquer pour la majorité. Mais dans chaque règle l'exception ne manque pas. Ndeko nangai ba toi na tango zo mona ba ko défiler ba yebi matolo. Tango ko zoka ka osimba lobo o mona kaka akokanga mana loboko ya mokonzi ali ko l'acheter. Mais le travail, ce n'est pas le fait d'être ministre. D'abord, ministère, les alliés, la ministre, les alliés,
Ils ont charge, ils ont privilège. C'est juste pour un temps. C'est un représentant, c'est ça. Même Michel Ezali, papa, créer l'entrepreneuriat, nous devons travailler. Et là, qu'on a bêta quand c'était chaque jour. Yango Moni, Nazali, inzoukable. Moi, je parle de bourgeois et papa au Tomoni Lobby. Bango Baza va représenter le peuple. Mais tant que va le président de la République, ils ont travaillé, ils ont joué rôle. Mais tu as accompagné Vision Bazati. Pourquoi je dis ça? Président de la République, Yemoko Akati, personne ne doit la parole. N'a pas d'exemple, il y a deux intervenants, trois intervenants. Panneau géant, panneau solaire, Nambujimaï, à lobby. N'a pas maman ou abimi représenté à maman la République démocratique du Congo, enseignante, ou à lobby qui est Fatih Beto. Oza Kasayete, Oza Kasayete. Pour Makila Kasay et Sansaka. Makila Kasay, ils ont l'umbiste. On dit Marokufa, mais à défendre des causes. Alors, pourquoi ça victime? Bamousso va tout tangisa te, babi photo tangisa. Père Talisi, chef d'État qui est monté dans 70 ans, 60 ans, 80 ans, Mazo tangisa bana goudou salinette. Ministre de l'économie, ministre de budget, ministre de la fonction publique. Na moni nenge RTNC azul ministre de budget. Il y a INC. Ou à ministre de Sikate, ministre de déploiement. Kala, façon ici. Azo kota la caméra. Ce qui yondo zaki ministre de budget. Tant que maman wana maîtresse wana azolo. Et tant que jeune étudiant azolo bakena mbujimai. Biso be étudiant, bazo kata biso pona au footing bon au foot na 10 heures, au footing na 11 heures pénalité. Ba député ba fandi pe bazo kelengi ba filmer ba. Ndeko Fofana. La institution lokola était elo. Ce qui beaucoup mieux commercialisé en gros la rationalité fouille. On a dit madame. Bien sûr, le col a été le second commissaire à Mombongo. Obi, pas commerçant, mais na mutemati. Balanda ka intérêt. Mais ce que mon commerçant a commis pasteur, il y a pas que ma baby. Ce mon commerçant a commis kulakisa, a commis na bitelo, il y a pas que ma baby le sous. Na landi maman wana boke binyoso, na oki passe na mutema. Na kosenga na mkonda mboka ameka kutrouver cette solution na Lumbango. Pour éviter qu'après l'intervention à Boïba, toi vas avoir victime. Oui. On a vu la campagne à Kisangani, il y a un moment où il y a le village Mokonzambo à Kekolong, Wanzela Nyoswa à Kokota Kisangani et Koufi. Non, mon ima de Suimati. Mokonzambo Katanga Longwe, maman on a zaki victime. Nayo na kinda ko visiter na Galie mana honorable Yese. Oui. Les on a entré à ministre de la Finance, Doudou Fouamba, ndeme matin moto a aidé maman. Oui. Celui président le même Bouchimai, vie à maman, vie à étudiant, vie à CNL, et vous avez un danger. Faut tout le monde dans Kisangani. Oui, c'est-à-dire anti-valeur, na aussi na mkundamboka aiba ko sécuriser ba bana naie, nyonso donc tout ça libre ya ko s'exprimer. Au moni ki maman na lobaki na mutema moko, a qui passe na mutema. Moni ba enseignant de l'eau d'aller opprimé. Moi je me demande ba eli ya Mbujima et ba kenda wapi. Bazana mbongo ebele to mona kinde mbongo tambola période la campagne. Parce que mbongo wana bodani na banda ko na Kinshasa. Lelo yozo baka na Kinshasa, on se pas dans banda ko na Dubaï. Bazana banda ko yozo coûter ba millions à Dubaï. Mais le petit peuple là, c'est là où il y a les bas blesses. Le petit peuple là où bazana ko mona passe où ba voter qui bino. Où ba ki boza ba lobeli na biso. Les problèmes majeurs les alliés batwana bayaka pona kozala ba lobeli ya peuple te. Bayaki pona libumu, pona nzala. Parce que l'intérêt n'a pas été de faire bango ba jeep. Hein? Intérêt n'a pas été de faire mais bazana posa pour ba kolo ba population na monoko. Démonstration na terrain.
biso tolakisi que tozali basali. Mais bayaki na message nini balobelaka peuple wapi wapi balobelaka peuple wapi osomona député azokenda azobela peuple wapi oui biso okena shit katende okuta modèle même bakotonga katende te mais ma matériel wana ko récupérer ko kusala te loko mususu soko okena entrepôt na Lubumbashi okuta modèle biloko ya courant et tondi na entrepôt mais déjà SNCC IDPS honorable Mouton Fabien mais bazui courage au kosa mokonzi mboka qui est biloko shit katende zika on a eu à déplacer honorable Eliezer tout se trouver à Lubumbashi na Rémi Kankou ozokuta modèle biloko courant ezanga ba entrepôt ba conteneur tisikoy o esengeli très évacué ba élu à Kasai central de silence radio. Gouverneur Kande a installé plus de 4000 panneaux solaires. Résidence à gouverneur Bazo Bogisa Yangote. Depuis même Excellence Denis Kamba. Bali au fan de Kunate, so comme gouverneur au Gozwanda Konandengina. Les compteurs Kanangeza bien organisés. Si tu viens ministre provincial, bâtiment à l'État Ezali. Pour que vous sachiez Kanangeza première ville. Place la salle constitution à Louabou. Et bien, il faut utiliser les panneaux solaires. Oyo, gouverneur Kande a installé pour que le gouverneur Kande a installé quelque chose. C'est-à-dire diviser pour mieux régner. Mais aujourd'hui, ils ont proposé Chit Mbombo. Mais pourquoi qu'on récupère du lot quand même un Chit Katende Wanati? Parce que là, le lot qu'on a installé Chit en courant. Je vais répondre très rapidement. Hein? Mais à quoi vous allez dire à ça? Nous avons un problème très sérieux dans notre pays. C'est un problème très sérieux. C'est-à-dire que Moutouana a condimate, après ça s'écrit les lots, a condimate, va récupérer le bloc à Chit Katende. Ou va sommer. Parce que on a un intérêt dans la cité. Alingi va payer ses commissions à qui nous sommes au yaï. Il y a un fait là, Chit Moussous. Oh, il y a mon ça la expertise naïe à qui nous étudier ainsi de suite. Va ça la commission, va qui n'est pas poto, va qui ne peut pas tirer la banque ainsi de suite. Dire que le chef de l'État n'est pas au courant, il y a qui est Makambo, Biloko Wana et dans l'entrepôt, c'est faux. Le chef est au courant de tout ça. L'attitude du chef de l'État, c'est que Masala Netike, Andi Manito Kosai. Andi Manito Kosai, non, il prend son temps. Tout le but qui est Mokondamoka à l'Embi, il a passé. Après, si responsabilité na ba Koloma Bele, comme on l'a toujours parlé, au monde Bakei, cette histoire, il y a Chit Katende, le Grand Kassai, il y a une histoire de Moulaï. Si je prends le temps pour expliquer, peut-être pourquoi on étouffe le Kassai. Il y a une raison que je ne peux pas évoquer ici. Une raison. Non mais en fait c'est ça. Alors ce n'est pas parce qu'il y a ça, tout simplement il n'y a pas de courant. Pourquoi il n'y a pas de courant? Lorsqu'il y aura du courant, il y aura un développement. Lorsqu'il y aura un développement, il y a la conséquence. Hein? Vous comprenez? Il y a la CBL, pourquoi ça ne marche pas chez nous? Pourquoi on fait tout? Il y a une main noire derrière cette histoire. Makambo eleki ozo le kanakasai, le boko moko ya mwindo, et ko sala musala. Baebi pourquoi voilà au kata mwezo sengani mbele za minute kasi ya kuna bi to bato ya kokata bazana makasi te to louer mutu ya makasi to ndenge na lobi omi bitumba oyo etambela muki makasi bitumba oyo ba ko bundisa biso na est oyi bandika tango kaka lobi to sala ka mambushi ndeko Fofana ifenge mwana mboka Kabila et puis mieux on a bien Joseph. Joseph ou la Bible, toi Joseph frère. Joseph tout court. Parce que surtout Kabila. Le président sortant. Toi sénateur à vie. Tout bien gatabo. Combien de tout bien gatabo. Okutana yena Moïse Katumbi. Et c'est pas du nouveau. Hein. Gouverneur Gakatanga. Oui. Président sortant depuis Kala. Depuis Kala, masala qui j'ai Adam. Oh, ben moninga juif. Non, kolanda wana te. Obi na pesa yo
la dame, so beta dame non, monsieur Roulia bana mi balé, kana kolia na continent. Alors, ils allaient bakanisa qui c'est pas possible la vie politique, mais la politique d'abord dans la science, la politique c'est un art. Pour y la politique, il faut pour y la politique, faut y le président chef de l'État, il Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, avant à côté de la politique, à l'école politique dans Ndako. Le col à papa, c'est moi, on a aidé. Mais papa doit exposer. Bon, tu n'as habité les jours, il peut pas décider. Abanda qui peut préparer. Abanda qui préparer moi. Mais il s'en a sénateur à vie. À l'école politique. Il s'en a ndeko gouverneur wana à l'école politique. Ce sont des commerçants. Les autres, je ne sais pas comment je peux les appeler. Il y a des commerçants. Bakutani bakazaki Congo et d'aller à vendre. Il y a un moment qui va se protéger de manière ou d'une autre. Alors, c'est partant de Makambo Toko de la constitution la Mboka Oyo. Batebele ba beninga ba lobi yozo combattre position pour na nini yo tozo mono zaka de quoi tu. Donc vous pensez si on parle de la constitution il faut que vous attendez de quoi. Moi j'ai commencé à parler de la constitution, c'est Kabila était encore pourquoi. Batuna bandeko il y a RTGA sauf que va coacher ba image, on avait j'étais encore trop jeune, trop petit je peux dire. Je parlais de la constitution, c'est pas notre œuvre. Et d'aller produire ba belligérant. Batu babundi te omi ba lembi ba non ngara ko za portion oyo ngara ko tsoko to tia mi be ko protéger biso. C'est ça qu'on parle beaucoup des individus dans la constitution qui est la République. Papa, ce n'est pas notre œuvre papa. Na ko loba na loba na chaîne na nobi oza na mwasi na ya kitoko. Ayi obali mwasi. Mwasi lobi a présenter au mwana. Mwana wana kitoko suki ti ya mwana mwasi. Ndima mwana ya yo. Ondimi, est-ce que na mutema na yo kuluka yo ya yote? Tondima ki solo. Mais si comme mutu ko tuninga mais ils ont la constitution on dit ça qui Félix Tshisekedi comme président. Le problème est là. Mais le problème est d'aller que la décision revient au souverain primaire. La décision n'est pas au chef de l'État. La constitution n'est pas n'est pas l'œuvre du chef de l'État. La constitution c'est l'œuvre des souverains primaires que nous sommes. Tu voter chef de l'État dans mandat, très rapidement, tu voter chef de l'État dans mandat 5 ans. À l'objet à comme ça dans le Congo allemand d'Afrique. À ça là après biso promesse nyonso. Biso trobi iyo to pesier confiance. Tu voter abimi président public conscient lui que non beaucoup ba dans ça que kusumbelo voter, il faut que premier ministre. Premier ministre il doit être dégagé de la majorité parlementaire. Majorité yé ba dégager majorité ba luki informateur. Informateur bazo laisser na Congo. Congo ils ont laissé. Donc bané bazo laisser informateur biso ba petit peuple au tout ça konyo kama oyo. Informateur ça nous sala naé à présenter on n'est pas président public. Président comme aussi à quoi condimate. Mais après président a eu rapport ouana a nommé formateur. Le formateur vient, il est aussi payé par la République. Cependant le chef de l'État place Azali avant ni na mbongo ya Congo. Vous comprenez? Ça c'est la constitution. Maintenant après cela le chef de l'État il faut nommer premier ministre. Le premier ministre a quoi banda usala il faut se présenter dans le parlement. Alors qu'il y a un parlement, un programme à chef de l'État et comme un programme de gouvernement. Alors tant qu'on a un programme, on a comme un problème même dans l'élu du peuple. Tout ce temps, la population est en train de souffrir. C'est la constitution. Mais là, le chef de l'État, à moins que Makamusu ne va pas, il rentre auprès du souverain primaire. Alors, Makambo, il y a la Kakibino, voilà, on a bloqué, voilà pour ça la hauteur. Mais dans mon équipe place, est-ce qu'il n'y a pas moyen biso to lobby to lingi ko changer le wana parce que ça il ko la biso te malgré beauté nango lumumba lobby l'histoire ya Congo et comment mana ba congolais. Maintenant yondongo tanga classe na niveau d'études au baba Kabila zo tanga na Afrique du Sud. Ako asangi ba prof séjour to ndenge nini pa se trouver ni chiki. Ndeko nanga biso to so to tanga. To tanga ba classe après un moment donc pour ma période de défense. Défense c'est d'aller au dans la salle. Pour cette défense, nous avons makambo yo comment makambo ba recherche sur salaire. Donc boyoka ça recherche wapi à Lobani. Bon bakano ada roi to prince ya bakara non. Ya le bakate, ya da baba le bakana. Te atanga ki na mnoko. Ya ba président même travail na papa, eza biloko moko collègue azate. Nous avons un collègue na. Au moment où je vous parle, hein, Maître Patrick, Maître Ley,
Donc prophète Chabani natana ba mususu ba komi kutu ba ministre. Félicitations na moni na ndako ata mutu aye kofana na kiti azomona mama nazomona bana mais muzete a tchabiso une équation président de la République m'a présenté biso bana te moi tchabiso une équation musée tamba yaki bazaki na kokoso mingi bon moni domaine ya famille c'est pour domaine moko sacré mais yo présenté bana wati mais ngai nazali na moni bango te mais bakiti awa nazomona moi zo kozolanga baba photo je suis un homme social d'abord et politique aussi. Mais lorsque la personne est politique sans être maman sociale, marié. Donc, maman n'est pas maman zape mutami beko. Maman de moniwana la takape otobenga 14 jours. C'est toi moi to moni bébé, yewana no ri. C'est une façon à la communication. J'ai une très grande famille et je suis responsable, c'est comme ça que j'ai toujours instruit à mes enfants de penser à ceux-là qui souffrent. Moi de la fin. Na lobaka na bana na ngai olieli pa kanisa ba bazangi bana na ngai okozwa micro makoyebiso ke bazali trop affecté na ta moment na baninga bakoleka obe bana musu ba souffrir. Chers compatriotes, chers congolais, nayebi ke eza kosala pasi pona makambo etali mboka na biso bakosi biso mingi nazozongela makambo etali le sol et sous-sol appartient à l'État. Et le roi ne fait l'homme. Parce que l'État propose à la propriété de la mobilité. L'État, il faut assigner là dans la gestionnaire de la mobilité. Pourquoi? Parce que pour cause d'utilité publique, l'État peut boucler le pan pour attirer le koyalingi. Nazo qui ne peut enchérir le koana. Pour cause d'utilité publique, Kagame a kuluka moyen, a bon mabandi on a besoin d'un espace mon na est, comme ça espace on a été vide. Bah pour cause d'utilité publique hein, M23 nani ou tout ça par contre ça va mon espace wa pouvoir il y a chef coutumier et yebana chef coutumier ba dans la nommété ba dans introniser selon l'histoire ya mboka na biso na ko senga na chef de l'État que et la responsabilité primaire au yaï il y a ko laisser ba congolais il y a ko sécuriser ba congolais il y a ko défendre ba congolais bantoma o azali na bango ba ko sala mission oyo etengami na ye ko sala na yango azala na mawate parce que mutu azo ko tirer vers le bas na ko pesa exemple yo ke yo kwei na ibale omoni mutu moko akwei ibale alinga se noyer oye po sauver ye mutu oye po sauver muni azokanga yo azobenda yo balobaka boy bato bayebi nage litindika mutu wana soka kokufa kufa parce que mutu alingi ba sauver il faut mi pesa pour ba sauver yo mais yo za mukonzi ya mboka oye okotinda bantoma na yo po basala musala na ndenge longobani okomona mutu akotinda over okotindika ko benda over les bas akosala musala ndenge population za ko s'attendre na ngote mutu na longola ye mukonzi ya mboka remaniement za ko ya na yo kiki ko koma soki mois janvier na yo ki bongo alors longola omoni ke ba ko sala musala te po ko tikala ko pakola bato mafuta te eloko musu za ko ma constitution na biso makambo za ko beba za makambo nini za makambo etali kota o da ba ministre na ngai bata su ya république te lokola ngai na ministre ki autant de députés ba ministre na ba ministre na ngai ça dit que yo komi autorité morale. Les autorités morales font quoi avec bato na bango tant baza ko détourner ba mboka mbonga mboka. Voilà eloko biso to ko senga lelo ezali tolinga ekolo. Mais ekolo totelema mbala oyo tolobe la constitution ekomama na lingala ou bien na okai bato su ba attaquer nga balobi ke pona ni oponika lingala ekomama na lingala ekomama na chiluba ekomama na swahili ekomama na kikongo. Alors minoko na biso et se faire entendre ce qui mo payaye awa aye kolape minoko na biso. Chers compatriotes, l'air est grave. Tokoloba lelo bokoloba boloba kite ndeko Fofana garde bilili oyo soki tokosala hymne na biso na Congo na lingala to na Swahili na chiluba soki tokosala constitution na biso na minoko na biso ekobenda bakoko na biso batelema. Est-ce que oso mona wapi tokei na village moko tongi tosala pont
tobengi ba chef coutumier ou bien toni tokota zamba kokata banzete tokosala chasse tobengi ba chef coutumier ba pambola biso osoyo ka chef coutumier koloba na bakoko na français. Est-ce que biso congolais ni na ko ebisanga ange alobeli na français congolais moko te ko ebisanga les anges viennent et nous communiquent na ba langue la biso nzamba za zoba te pona ko séparer ba tour de Babel pona ko séparer langue nzamba za zoba te nous ne pouvons pas nous allier na la langue française et comme il y a biso tout un premier pays francophone mais cependant bazu francophonie ba pesi na Rwanda o ba lo ba français te on ne nous considère pas biso moko to lo ba minoko na biso bao bakoya epa na biso bayekola minoko na biso. C'est une force. Un peuple est identifié par une langue, une écriture. Tous en la langue nini, tous en la écriture nini. Alors biloko wana nde kosala ke lelo lobby hein même bakoko na biso tant to communiquer na bango bayoka biso bayanola pe biso. Voilà un peu message on a daki nango pour un peu ça au Congolais. Merci. Kakoloba ezali. Mais na base en 2025, albaï que non, toko flatete et toko loba. Pourquoi? Moment ya koloba et sengeli koloba. Po ezala tarte. Ukonza mboka. Uzalo kola munganga. Suki mutazuki. Na mboka bazwaka huile de frein. Batie pote kaukimba la moko. Na awa, soko moni oke hôpital, bazui alcool iodé. Moto batie alcool iodé aeba ka sona. Président, bato yo motondo makabango. Mais ba komi minene pona nini mboki eza na nzala, mboki eza ya kokonda. Ngai 2025 na koya vers yo. Eza koma ke respecte, na lobi ke lelo yo moto kopesa Moïse maloba, to Kabila maloba. To balobi Kabila azonga, eza yo parce que yonde ozana tunga. Yonde yebi ozwa dipiron, to ozwa diazepa. Ba ministre yo moto nommé bango lelo zo diriger conseil des ministres na Mbujimai mais anyanya wanyanya choiseka Lumumba. Est-ce que c'est normal yo président ozomi kitisa mais ba ministre na yo bazo dondwa malade ya Congo eza yo moko yo ndo ko bikisa Congo to ndo ko belisa Congo na ebite soki na lobi mabe